Omitia na esika oyo Nzambe moto atinda biso. Biso tokoki kozala bizaleli ya mabe te, ya malamu. Tosimba lingomba ya bato, toteya mpe mokili. Baza koluka biso na banzela mosusu, me biso tozali calme. Na kati ya lingomba mpe bazali kofunda na kofunda, kofunda na kofunda, mpe mokolo wana Nzambe akosilika. Tumbu ya tata Nzambe ezalaka pasi. Tozoyoka na biso ba bruit ekoti na eglise, me biso bato tozwa mayele tosala mosala oyo ndenge Nzambe alingi. Mosala ya Nzambe elingami te. Bakamataki ye, batie na sanduku, balobi ah, akufi, Kimbangu akufi, esili. Oh, yi ye alobaki boye na 1951 kuna na Elizabethville ke ngai Kimbangu Nakozonga lisusu na mokili. Nzambe basakanaka na ye te. Kozala na kilo na tata Nzambe te. Ngai nalobi boye, ba musiciens, ba service nyonso, me ba aumônier, Soki tokweyaki na lisumu, tosalaki mbeba, tolobaki tokoyokana le 8 juillet, lingomba nyonso ekoya awa, ngai naloba ndenge tokosala mpo to lingomba ezonga ndenge tozalaki. Toyokani eh? Parce que ntango oyo tozali ezali ntango ya bolimbisi. Na bawei bolimbisi ezalaka te. Kuna mpe bolingo mibeko misala tosalelaka yango te. Tosalelaka yango ntango tozali bomoi. Bandimi bosimba bolingo moye nazali kopesa bino. Bokoya kolela lokola na ntango ya Noa. Bandimi bosimba mibeko miye nazali kopesa bino. Bokoya kolela lokola na ntango ya Noa. Bandimi bosala misala miye nazali kopesa bino. Bokoya kolela lokola na ntango ya Noa. Bandimi bosimba bolingo moye nazali kopesa bino. Bokoya kolela lokola na ntango ya Noa. Bandimi bosimba mibeko miye nazali kopesa bino. Bokoya kolela lokola na ntango ya Noa. Bandimi bosala misala miye nazali kopesa bino. Bokoya kolela lokola na ntango ya Noa. Yango Noa atongaka masuwa, bato basekaka ye. Tusamba. Nsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa seditu ye untwadi ya mwanda velela bika akalaka ye totuka kwa yelemvu se mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata Pasteur moto ateyaki biso, bandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ya nsuka, toyokaki yango, tobomba, tosalela mpo mokolo wana tobika. Ya solo tozali bandimi. Oyo alandi Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu, tolingamaka te. Kasi lokola tozali ba croyants, biso totosa oyo nyonso bazoloba na biso mpo ete mokolo wana tolonga. Nakozwa exemple moko. Nkolo Yesu mwana ya Tata Nzambe ayaki na mokili mpo na kobikisa biso. Amonaki ete mokili eza na mpasi. Alors, azalaki koteya, azalaki koteya. Oyo nyonso bazalaki kondimela Nkolo Yesu bazalaki kosepela na bango te. Malgré mateya makasi makasi oyo ekobikisa bato, me mpasi kaka. Pilate azalaki kati na bayekoli. Kasi likambo moko ya monene yango oyo, Pilate, Barabas bakutanaka na Nkolo Yesu. Nkolo Yesu apesaki ye mateyi. Ntango Nkolo Yesu aza koteya, ye na nsima azalaki azalaki kobebisa, kobundisa bato, kofina bato na kingo. Nde sukasuka bakutanaki na Nkolo Yesu. Po Barabas a changer. Mokolo feti oyo ezalaki ke Nkolo Yesu alobi na bayekoli nyonso tozala esika moko. Asukili bango makolo, bavandi, babandi kolia. Mpe sukasuka Nkolo Yesu alobi kati na biso tozali awa, moko akende kofunda ngai. Bayohane bazotuna ngai te, Bamathieu bazotuna ngai te, Petelo batuni ngai yo te, kasi oyo tokolia na ye sani moko ye wana. Ntango Nkolo Yesu azwi lipa ati na sani mpo alia, Judasi mpe ati na sani oyo ya Nkolo Yesu, bamoni ah, yeyo mbala moko ake kofunda. Bakangi Nkolo Yesu, bakangi Judasi. Ezalaka rythme na bango, soki ane esili, so ba sacrifier moto. Na esika wana tala bato ebele bazotala Nkolo Yesu, bazotala Barabas. Pilate atuni sikoyo, tolibere nani, tokanga nani? Bamosusu libere Barabas, kanga Nkolo Yesu. Bamosusu balobi tika Nkolo Yesu, kanga Barabas. Me suka na yango eye komonana ke batiki Barabas mobomi, mosali asalaka mabe. Nkolo Yesu bakangi ye, bake koboma ye. Biso tozali bandimi, tolandi Nkolo Yesu, tolandi Tata Simon Kimbangu. Yo moko kanisa o lingomba nini tozali. Eske tozala na bizaleli wana? Biso tofundaka te, biso tobundaka te, biso toswanaka te, kambo nyonso tozolanda mibeko ya Tata Nzambe. Kambo nyonso tozali kolanda mibeko ya lingomba. Tomoni mpe mokili eningani, lingomba mpe eza koningana. Oh, makambo wana ewuti wapi? Toboya yango. Epai towuti toyebi, epai tozokende toyebi te. Kasi balobi makambo eza na maboko na biso. Me biso na biso mpe toyokana. Oyo esalama na audio eza malamu te, eza bizaleli na biso te. Nzambe aza na posa ya kobebisa mokili te, me biso moko tozobanda makambo oyo ezanga ntina. Alors suka ya bomoi balobaka nini? Ezali liwa. Lelo oyo Barabas batiki ye, me na talata na ntango wana eske Barabas azalaka bomoi? Aza susu bomoi te, si akenda sikoyo kuna nani akoyamba ye? Avant mwana tata mwana Nkolo Yesu mwana ya tata Nzambe ye aza na porte. Eske na Barabas bakoyokana kota ndenge nini? Lisese tata moko azalaki na camarade na ye balinganaki mingi tata wana Sikoyo boyokani ke mwana na ngai akoya vacances epa na yo. Ndeko na ye wana, voisin na ye wana, tata wana andimi. Tinda mwana ye. Mwana ntango ake kuna bayambi ye très bien. Na ntango ya kolia Balambili mwana wana nzinzi. Mwana pe ale nzinzi. Ya mibale balambili ye soso, mwana ale soso wana. Ya misato ngombe, mwana ale. Sikoyo batuni mwana, mokolo oyaki oliaki nini? Nzinzi. Bango bakanisaki akobosana, alobi nzinzi. Ya mibale soso, ya misato ngombe na bambisa mai. Me abosanaki nzinzi te. Mwana ntango azongi epai na bango, batuni, kuna bayambaki yo malamu? Eh, bayambaki nga malamu. Kolia na yo mpe ezalaki malamu? Eh, ezalaki malamu. Ya liboso bayambaki moliaki nini? O oh, nzinzi. Esiki tata ya mwana wana akoregrete te? Elelo oyo lingomba eza na maboko na biso. Boyambi, vandeli, esaleli oyo tosalelaka ya mabe totika. Tokomi na ntango ya suka. Pilate batiki Nkolo Yesu na kuluzu. Mbongo ye azwaki, ye moto mpe ya liboso akufaki na ye. Eske kuna bayambaki ye? Oyo mabe nyonso tokosalaka, yo moko kanisa Nzambe soki akoyamba yo, soki akoyamba yo te. Me tozokoloba ke tozali bana ya Tata Nzambe. Mangomba mpe tobongisa yango, mateyi eza koleka. Tata Nzambe abosanaka biso te. Oyo tosengaka azwaka yango, ayebaka yango. Kasi biso bato nde toza komitia na esika ya Tata Nzambe te. Manoe azalaki na mwana mwasi na ye. Manoe bazosala bilanga na bango. Manoe azalaki na mwana mwasi na ye. Manoe bazosala bilanga na bango na mwasi. Tata wana moto oyo abimelaki ye azalaki motindami. Alobi na ye, mama, naye kotala yo. Nzambe abongisi boye, okobota mwana. Mwana okobota mwana mobali. Komela biloko ya makasi te, komela masanga te, komela oyo ebebisaka bato te. Alors esalaki ye mpasi ye mama na age na ye atali ki mpe mwana azalaki te, azongi ake koyebisa mobali na ye, nalingi nasala boye, tala makambo nakutani nango. Tata alobi tokende kuna, bake bake kutami moto wana azali ateyi ndenge kaka alobaki na mama, yango esalamaki. Nzambe moto atindaki ye. Eske biso bato, ezala batata, ezala bamama, ntango mosusu tozwaka makambo mingi Nzambe alingi, kasi bakotala nanu yo. Yango wana ntango esalami bongo, mwana ye kobotama, balandaki mibeko oyo Nzambe atindaki. Eske biso mibeko tozolanda yango? Nde esalaki ke baye kobota mwana Samson. Makasi oyo ezalaki na Samson, ata bakangi ye ndenge nini, afungwami na ye kaka. Meme akutani na lion, akopasola ye. Banyama nyonso oyo akobunda na ye, kobanga te. Kasi ntango secret ebimaki ke force eutaka na suki, balongoli ye suki, makasi esili. Soki toza koloba bongo, omitia na esika oke Nzambe moto atinda biso. Biso tokoki kozala bizaleli ya mabe te, ya malamu. Tosimba lingomba ya bato, toteya mpe mokili. Papa pasteur, soki ozali yaka otangela biso place nga nalobeli mpo bandima ke ya solo Nzambe azalaka na biso ntango nyonso. Mpo na nini tozali kobebisa makambo mingi? Ngai nandimi na ngai ke baoyo babunga, oyo bakweya, basala lisumu, bazonga na lingomba. Place na telemi nde yango wana. Soki ngai nalobaki tokosolola, toyebi ke mabunga nyonso eza lisumu, mpe Nzambe mpe alobi nalimbisi bino. Kasi tolobaki ke makambo nyonso tokosala yango le 8 juillet mpe ekosalama na awa te. Bipai nyonso bovandaka, soki bavandisa bino, ntango ekoki tozongela lingomba na makambo tozo kozela, tokozwa yango. Tanga nanu place wana. Merci Tata Nzambe, Molimo Santu na kopesa biso maloba. O kombo ya Tata, ya Mwana mpe Elimo Santu, tosili kolanda liloba ya Tata Nzambe ndenge auti kopesa biso yango na exhortation na ye oyo azali kosala biso. Histoire ya tata Manoe oyo tata Nzambe auti koloba, tokotanga yango na kati na mokanda ya Basambisi, Juge, chapitre 13 verset 1 ti na verset 25. Basambisi mokapo ya 13 nzela ya yambo kino 23, donc vers chapitre mobimba. Kuna bazali kopesa biso histoire ya tata Manoe. Tata Manoe azali moto ya libota ya Dan. Azalaki na mwasi na ye, me bazalaki bato ba ekomba, baye bakobotaka te, bazalaki na mwana te. Ntango wana Israel bazalaki na maboko ya Bafilistia kotungisa bango mbola 40, 40 ans ya servitude na maboko ya Bafilistia. Mokolo moko mama Manoe akendeki bilanga. Ntango akomi na bilanga na ye, abandi kosala, amoni mopaya, moto ya lolenge mosusu abimeli ye. Ntango moto abimeli ye, apesi ye mbote, babandi kosolola. Alaki ye ete okozwa zemi, okobota mwana mobali. Na ntango oyo apesi ye elaka wana, alandisi yango na mobeko. Elaka nyonso batata bamama elandisamaka na mobeko. Bapesi ye elaka, bapesi ye mobeko, balobi ete okobota mwana mobali, ye nde akobikisa Israele na mikakatano oyo ezali na kati na bango na Bafilistia. Lotebo to rasoir ekoleka mpe na moto na ye te, elingi koloba bakokata ye suki te. Mama Manoa ayoki sango wana, mopaya akei. Ntango ye mama Manoa azongi na ndako, akutani na mobali na ye, apesi ye sango oyo ezali kitoko mpo na bango. Ntango mama apesi sango epai ya Manoa, tata Manoa azwi sango wana, atie yango na kati na motema, atie libondeli, asambeli na Tata Nzambe ete, Nkolo, lokola oyoki biso mawa, opesi sango ya kitoko kati na biso, eske okoki kozongisa susu motindami na yo wana te, mpo te ngai mpe nakutana na ye, akoka koyebisa ngai lolenge nini ngai nakosala na ntango mwana na kobotama, mpe ntango mama akozala na mokumba na ye, lolenge nini tokotambola. Batata bamama, négligence, tozala ba négligent te. Ah, ezalaka nango kaka bongo. Soki bapesi biso programme, bayebisi biso likambo, mbala mosusu mokonzi alobi ke mpasi ezali koya, totie mabondeli, likambo wana eleki, okomona bato babi na nsima bi ah, papa aloba kaka ndenge wana. Me tobondelaki mpo na nini? Tobondelaki mpo te likambo wana esalama te. Lokola eleki, biso tomoni neti ke ezalaki lokuta, donc toleki, likambo wana eleki. Nzoka nde elekaki mpo na mabondeli. Tata wa Noa asali libondeli, Nzambe ayoki libondeli na ye. Mama azongi bilanga mokolo mosusu. Ntango mama abandisi kosala, amoni mopaya wana abimeli ye lisusu. Atomboli mutu, amoni ah, solo mopaya na yo tosololaki na ye ye oyo. Babandi kosolola, a recapituler ye makambo ndenge ayebisaki ye. Mama alobi te, tata na ngai, Okoki kozela te nakende mbangu koyebisa sango epai ya mobali na nga, mpo te mbala mosusu aza kondima te, ye mpe aya komona. Batata, bamama, Nzambe a exaucaka prière na biso ntango nyonso. Biso nyonso lokola tozali awa, eza na libondeli yoko oyo tosalaki ntango tokomaki bandimi. Mokolo bayambaki biso, ntango tozongaki na ndako, libondeli yo osalaki, est-ce que oyebi yango lisusu? Mokolo bayambaki ngai, mokolo bayambaki yo, ntango ozongaki na ndako, osambelaki, osengaki, est-ce que oyebi susu likambo wana? Nzambe ayebi yango. Mais eloko eza na biso mpasi, est-ce que ntango Nzambe akozonga akokuta kondima kati na biso? Luc chapitre 18 verset 8. Tata Manoe ma, nkolo ayoki mama azongi, apoti mbangu, akuti papa Manoe na ndako, atoki likambo nini? Me sango napesaki yo, mopaya yango asili koya, aza kuna na bilanga. Papa Manoe apoti mbangu, akipaki susu mama te, mpo mama azotambola malembe. Akomi na bilanga, akuti mopaya, apesi ye mbote, babandi kosolola. Alobi, tokosala boni boni awa ekozwa biso mwana wana? Tokobatela ye ndenge nini? Mama akotambola ndenge nini? Mwanje na Yawe alobi na ye, nasilaki deja kopesa makambo nyonso epai na mama, ndenge ayebisaki yo, ndenge yango bino bokosalela. Basilisi, Manoe alobi, atunaki ye kombo. Abi, mpo na nini oza kotuna kombo na kombo na ngai? Ezali merveilleux, ezali kombo moko ya kokamwa. Batata, bamama, bakombo ya batata ekamwisaka biso te. Kisolokeli 10 lettres, Dialunga na 10 lettres, Diangenda 10 lettres, ça fait 10 fois 3, ça fait 30 ans de prison de papa Simon Kimbangu. Ekamwisaka biso te, ezalaka ba fait des arts. Oyo kuna bapesi ye Daniel, oyo kuna bapesi ye Salomon, oyo kuna bapesi ye Joseph. Na kati na Biblia, bankombo wana epai na biso eza kaka fait d'hasard, ekokamwisaka biso te. Batata, bamama, likambo yango esalamaki bongo. Noe asengi na tata ete apesa ye, azela moke, apota mbangu, akokopesa, aya kopesa ye likabo. Azelaki solo. Papa auti koloba te koyamba. Abraham ayambaki bapaya misato, azwaki sango ya kobika ya Lot. Ye mpe azwaki libonza ete aye kobota mama apata Isaac kati na bango. Yango wana tata azongi mbangu, ake kosala lipati, aye na yango, atumbi, atie mpo te atumba mbeka epai na, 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 na mosali na Nzambe. Likamwisi moko monene emonanaki. Biloko atie kaka nzete, biloko elimwe na angelu mpe abimi akendaki. Likambo yango ekokisamaki. Mwana abotamaki, nkombo na ye Samson. Ye nde abikisaki Israël na maboko ya Bafilistia. Samson azalaki 13e juge na bana Israël na nsima ya Eli oyo akufaki mokolo moko na bana na ye mibale. Toyebi histoire wana na juge. Na suka na bango ezalaki Samuel, nde na suka tokomaki na bakonzi. Biso tokende kotanga biso moko na chapitre 14, kuna tokomona libala ya, ya Samson na Mofilistia ya liboso. Na chapitre 15 Samson asiliki mpe atumbi bilanga nyonso ya Bafilistia. Na chapitre 16 nde aye kobala mama Dalida oyo atekaki ye ntango alakisaki secret na ye ya kokata suki. Makambo nyonso mpe esengeli kobeta yango na kati na bato te. Eza na makambo oyo bapesaka, balobaka na kati na bato na oyo balobaka na kati na bato te. Parce que papa Mfwambaza alobaki te elanga manioko batika yango na bangulu te parce que bakobebisa yango. Samson elingi koloba moi ya moke. Batata, bamama, Samson papa Manoa atosi liloba oyo ayokaki epai na Tata Nzambe. Eloko eza na biso nini wana kitei tokozwa? Libota ya Manoa ezalaki libota ya losambo. Ezalaki fait d'hasard te baka kopona bango. Yango na mokonzi na bule, mokonzi ya lingomba akotinda biso tozala makasi na mabondeli. Eza na munduki te oleki mabondeli na makasi oyo ekopesaka ba solution ya solo solo. Libota ezalaki libota ya mabondeli, tomoni yango kota na ntango na mama Maria, bamoseka bazalaki ebele, me eponamaki mama Maria na ntina na etamboli. Batata balaki biso ete solo ba savants bazali kati na biso bakobima, mais elaka oyo bapesi biso eza accompagné na bolingo mobeko misala. Est-ce que tokotosa yango? Elaka oyo epesamaki na Samson, balobi akozala makasi, mwana akobotama akozala makasi kino liwa na ye. Ezalaki ya ndambu te. Lelo na kolela ya batata na biso tozwi lingomba oyo. Papa mokonzi ya bula azali koloba na biso na oyo basimbisi na oyo bapesi libela, nani aleki? Tozongisaka te oyo bapesi libela, me ntango eloko bapesi biso libela, eske mobeko ezali kati na biso mpo te tobatela eloko bapesi biso libela? Lokola mama Manoa na tata basimbaki elaka oyo bapesaki bango kino bamonaki yango na miso na bango, babotaki mwana mobali oyo abikisaki libota mobimba ya Israele. Yango wana batata bamama, biso nyonso lelo tosepeli Babi na oyo azali sous discipline na oyo azali mbolo bago nyonso biso tomata na, na, na ndako na Nzambe. Tomati lelo na pai na Nzambe. Totiaki motema ete biso tosi tobwakami tokomonana lisusu te, tozalaki bakufi. Mais lelo Nzambe a récupéré biso. Eloko nini toko matondo nini tokozongisa soki mitema na biso te tokopesa epai na ye, akokosalela biso ndenge elingi ye. Ekozala esengo mingi. Biso nionso tolobaka pour papa nous mourons. Mais pour papa nous mourons ezali pona bitumba te, ezali pona koswana na ba réseaux sociaux te. Pour papa nous mourons ezali pona kosalela mettre en application makambo ba recommandation bitinda na ye. Soki tokosalela yango bongo tokobikisa les trois Congo, tokobikisa Afrique, tokobikisa mokili mobimba na maboko na biso to na mabondeli na biso ba kimbanguiste. Soki tokosala bongo te, alors tokoyokisa Nzambe soni. Lokola Nzambe akweyaka te, alongaka kaka, akolonga biso nde tokokufa, parce que mutu azali mabele, akozonga na mabele. Natelisi na liloba wana Tata opesaki ngai, na kombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Merci papa pasteur, kende na kovanda. Kasi secret tango ebimaki. Bato babi ah, force na ye eutaka na suki. Bakangi ye, ekomelaki ye pasi Samson. Babomi ye miso, tie na boloko. Kasi na suka likambo, suki ntango ebotaki ezongi, makasi ezongi, me miso ezomona te. Apesi ba invitation na bato baya kotala ye na place oyo azalaki ebele, batondi tondi. Ye alobi nakoloba, kasi botianga na place oyo ezali ke Ndenge toza na ndako ya Nzambe, batie na place oyo ezali ke soki aningisi ndako mobimba ekwei, mpo na place oyo ezala banda na se na likolo esimbi toitire. Ntango aningisi yango kaka mpe na ye akufi na bato nyonso bazalaki na kati, meme ozalaki mokonzi bakufa. Mpo na nini programme tozosalela ndenge tozoloba bazo koluka biso na banzela mosusu me biso tozali calme na kati ya lingomba mpe bazali kofunda na kofunda kofunda na kofunda mpe mokolo wana Nzambe akosilika tokokimela wapi? Tolobaki na ntango ya Noe, abebisaki mokili na mai na mbula. Me ya, ya suka ekozala mbula ya moto. Tokokimela wapi? Meme oza na ndako me Bokozalaka na pasi. Biso bapesi biso ntango tosalela Nzambe na solo, kobebisa te. Ntango ya papa Simon Kimbangu azwi mosala, mama Kiantondo abiki. Bato bakomi koya na nkambo ebele. Papa Kimbangu aponaki motu lokola bato balekaki mingi mpo na kotia ordre. Ndenge tozalaka na basurveillant, tozalaka na baprotocole, tozalaka baservice mingi, me oyo baponaki ye azalaki koderange kuna liboso, papa azosalisa ye, na nsima aza koderange, kobengana bato, kotindika bato, kobeta bato. Sukasuka Nkolo Yesu afundi mpo baprotesta bautaki Kibula baye kotala mosala kongo soki ndenge nini. Batali esaliseli ya papa Kimbangu ezalaki bien, me oyo azoklase bato na nsima bizaleli mabe. Sikoyo Nkolo Yesu alobi na papa Kimbangu, tala bato baye kotala baprotesta, me bamoni mosala na ye eza malamu, kasi oyo aza koklase bango azobebisa. Papa Kimbangu ntango ayoki bongo, ale ayebisi motu wana, yo Nkolo afundi yo, tala makambo ozosala kuna na nsima. Ye asiliki. Kosilika wana nde akendaki na Goma Tadi, kuna ake kofunda epai ya bakonzi ya leta. Ntango bapesi ye verre moko ya masanga, ameli ya mibale, alobi, ah, biso na Nkamba toza na mpasi, motu oyo aye kuna, moye tovanda tranquille eza susu te. Nani wana? Simon Kimbangu. Ebandeli ya kofunda ndenge ebandaki wana, moto yango mpe aza kovanda wana kati na Nkamba. Makambo wana, akenda kofunda na Goma Tadi, azongaki na 0 heure na ndako na ye. Mwasi na ye atuni, yo wuti wapi? Oyo nini? No si bafundi yo, papa Kimbangu alobi awa bapekisaki yo, yo okendaki na Goma Tadi, oke kofunda makambo wana na leta. Ye alobi, ah, c'est fini, tokovanda so na mboka oyo te. Makambo ndenge ekendelaki te, aye kokufa moto wana. Ntango mpe akufaki, lokola atosaki te, kake mpe elandi ye na cimetière. Tumbu ya tata Nzambe ezalaka mpasi. Tozoyoka na biso babruit ekoti na eglize, me biso bato tozwa mayele tosala mosala oyo ndenge Nzambe alingi. Mosala ya Nzambe elingami te. Papa Saidi, zola kwa Nzambe kitantu vanza. Tolanda nzembo oyo soki ekoloba nini mpona kolakisa ete totika mabe, tosala malamu. Tolingami te, toza ya kolingama te, mpo tozosalela likambo ya tata Nzambe na solo na kati ya lingomba, mpe tozali bato ya libanda mpe bazali baza kolinga ete mosala oyo ekufa kaka. Soki apesi nzembo, biso nyonso toyemba, toyeba makambo nini eza na nzembo, eza na Kikongo. Merci papa Molimo Santu, papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela na maloba opesi ngai. Ozola kwa Nzambi kitantu yenza bakundi ngakano yindulanga kwe. Ozola kwa Nzambi kitantu yenza bakundi ngakano yindulanga kwe. Enkundi kubama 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 enkundi kubama kubama twakiko Kristo enkundi kubama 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 enkundi kubama. kubama kubama twakiko kristoa kiki na yeto voka nzambiko mbentama twafilwa vavanza ekundi kubama kubama kubame kundi kubama kubama twakiko kristo enkundi kubama kubama kubame kundi kubama kubama twakiko kristo babaka ye kuntula munankela kanti mpeve wena ye moyowa enkundi kubama kubama kubame kundi kubama kubama twakiko kristo enkundi kubama kubama kubame kundi kubama kubama twakiko kristo wa na lingala elingi koloba boye bolingo ya tata nzambe ezali nde kokabwana ya mokili Bandeko na ngai, bokanisaka yango te. Bolingo ya Tata Nzambe ndenge eza kolakisa biso bolingo, kasi bokabwani ya mokili toza komona yango. Bolingo na ye, bamosusu batelemi quelque part, bakabwani. Solo ya mibale Eloko nini eza na biso awa na mokili soki Nzambe te? Toya kala awa na mokili soki Nzambe te, biso nde totelemi tovandi boye. Nzambe nde. Troisième, bakamataki ye batie na sanduku balobi ah, akufi kimbangu akufi esili oyi oh, ye alobaki boye na 1951 kuna na Elisabethville ke ngai kimbangu nakozonga lisusu na mokili Bana na nga misato basi na bango baza na zemi, oyo kaka akobota mwana mobali, ngai Kimbangu liputa Molimo Santu nazongisi na mokili. Ah. Le 12 octobre 51 abengisi ba prisonniers. Nalobaki na bino ke nazokufa na 15 heures. Apesi bango mateya, alali na mbeto, abeti misato awa, abeti misato awa, instantanement abotami na nkamba. Me ndenge nini Bana na nga misato baza na zemi, oyo kaka akobota mwana mobali, ngai Kimbangu nazongisi na mokili. Le 24 mars 1951 zemi ya liboso ebotami na kombo nini? Mariana Nteke Kisolokele. Le 4 août 1951 zemi mibale ebotami susu na kombo nini? Wa bwana Dio Christine Diangienda. Bo totala sikoyo zemi ya misato ndenge alobaki ke oyo kaka akobota mwana mobali ngai Molimo Santu nazongisi na mokili. Talaka nanu kombo ya pamba oyo ya mama wana akataki likambo wana. Kombo nini? Mama Nkiwa Sisilwa. Mama, batikaki yo mpo na nini eh? Na likambo nini batikelaki yo? Le 12 octobre na 15 heures alali. Abeti misato awa, abeti misato awa, instantanément mwana mobali abotami, zemi ya misato. Ah, ekokani maloba na ye. Kimbangu azongi. Yeyo toza na ye sikoyo, yeyo yeyo. Omoni donc yo soki motu na yo eza na virus esalaka malamu te, nayebi te soki olingi obakisa likambo yango ndenge nini. Oyo kaka kobota mwana mobali, ngai Kimbangu Molimo Santo nazongisi na mokili. Wafwamu leduzu wawutuka leduzu kafwanane ye muntu o Kimbangu tinu wa mitinu Kimbangu tinu wa mitinu wafwamu leduzu wawutuka leduzu kafwanane ye muntu ko akufi le 12 azongi le 12 awa na Nkamba abotamaki na kombo ya Simon Kimbangu Kiangani te. Authenticité ntango ye babakisi kombo, babakisi yango na likolo papa Kiangani Kimbangu. 12 septembre 1887 Kimbangu, 12 octobre 1951 Simon Kimbangu, kombo na ye wana abotamaki, oyo mosusu ya kobakisa kombo wana. Soki olobi o kombo na ye Kimbangu Kiangani Simon, ochange na yo eloko te. Soki olobi o Kiangani Kimbangu o Simon Kimbangu o ochange yango ata mbala zomi, ochange na yo eloko te, tika na yo hein? Eh. Ata bainfiltre oyo baza na Nkamba, okosi na mai ya Nkamba, otika na balolaka kombo wana po ebaluka, okokoka te, tika. Bon, nabanzi nzembo moto alobi, ngai te nazwaka na ngai banzembo te, me nzembo moto alobi batie na sanduku, balobi a esili, lokuta. Azali abotami yeye, toza na yawa esengo eh? Nzambe na ngai Tata Molimo Santu, napesi yo merci na ndenge maloba opesi ngai na explike nzembo yango. Merci. Batindi ye makambo mosusu, oza koloba makambo mosusu. Ngai nasengaki kaka nzembo. Toyeba ke mosala oyo tozosala ya pamba ya pamba te. Oyo akendaki kofunda na Gomatadi, moto oyo bakendaki kofunda na Gomatadi, Papa Kimbangu avandaki na Mbanza Nsanda. Na retour na ye asalaki tour ya ndako ya moto wana, nkolo ya ndako, ndako nyonso ekwei na mabele. Bakenda kosambela wapi? L'etat asambisaki bango na Kolwezi te, kasi soki ozokende owuti Lubumbashi, Lualaba, ba, ba ville eza na kati kati nde basalaki libulu place batiaki na prison papa Kimbangu fo asamba. Baza kozela moto ya Gomatadi ntango ake kuna libulu wana bazosamba na papa Kimbangu, bamindele balingaki libulu batia papa Kimbangu kuna, kasi ntango bazwi papa Kimbangu moto azokota na libulu wana oyo afundaki na leta akenda libela place na ye ya libela. Nzambe basakanaka na ye te. Kozala na kilo na Tata Nzambe te. Oyo lingomba balobi tosimba yango. Kambo tozosala na lingomba. Ezosala mpasi na batelefone oyo tozo utiliser, kofunda na kofunda na kosala mabe, mokolo ye akosilika. Ah, okoluka moto apardonne yo, akozala te. Osala ndenge suka ya bomoi ezali liwa. Yango tobanga tata Nzambe. Ngai nalobi boye, ba musiciens ba service nyonso me ba aumônier, soki tokweyaki na lisumu, tosalaki mbeba, tolobaki tokoyokana le 8 juillet, lingomba nyonso ekoya awa, ngai naloba ndenge tokosala po to lingomba ezonga ndenge tozalaki. Toyokani eh? Parce que ntango oyo tozali ezali ntango ya bolimbisi. Na bawei bolimbisi ezalaka te. Kuna mpe bolingo mibeko misala tosalelaka yango te. Tosalelaka yango ntango tozali bomoi. Tala mokili nyonso eza ya koningana. Malamu tozala propre, ntango wana nde tolongi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa Tata Nzambi mukumbwa se ye Mwana ye Tata mwanda velela mukumbwa se ye Mwana ye Tata mwanda velela.